bino oyo amesana toujours kolobela bino partout na baetando ike na bino. Karim Putu lelo aza awa boluka ye kote musute aza awa na Mtolo TV. Karim Putu place avandi awa mukuse ya talo to bino mo benga ke Karim tolinga ndongo lobaka ndongo sekaka esala biso bien boluka nga kote musute awa nde naza la na Mtolo TV. Bo s'abonner massivement babonner tout ya Karim Putu officiel TV na membi bino awa na Mtolo TV. Ba o nyoso balinga Karim Putu ba o bazo soutenir Karim Putu po azala toujours boye azala toujours swag ta nka boloba ke Karim Putu tolinga misu na yo ya buli wana po ekonda te po ezala kaka kitoko po esepelisa bino ndenge bolinga kaka. Bo s'abonner awa na fandi awa na pesi mbote na ngana Pierrot Malanda mokonzi ya ba terroriste na pesi mbote na ngana Ana Veta Air France mwasi aleki mibali na makambo ya kitoko na pesi mbote na ngana Mado Spaghetti mwasi ya pembe Mado Spaghetti mama leki propre na pesi mbote na ngana mama Mimi Gerardo mama Maboko banki mama social talaka Karim Putu soki alati bo voiti boye po na mama Mimi Gerardo yende mutazo latisa Karim Putu po azala toujours kitoko. Toza awa na garçon spécial garçon moko lobaka bien o bino nyonso bozala so bomone bobaka wow tolingaka po alobaka bien a expliquaka kitoko moto moke bongo ebele mobala ya mwindu sans hydroquinone. Toza awa epa na ye botala kaka ensemble na ngai te bartiste pe balalaka place ya bien bartiste pe bapemaka place ya bien eza nango polémique te eza ngande Karim Putu na lobi tala kaka onde na poto me na Kishasa na kati ya kini na kombo na ye bino nyonso bozoluka boyeba kombo na ye bakofungwela biso bakofungwela biso po tomona ye so na moni na sepelaka biso tu tobengaka ye ma copine na biso tu tobengaka ye tonton Lulu biso tu tobengaka ye bébé chou biso tu tolingaka ye po alobaka kitoko. Lelo toza na ye. Bonjour papa. Bonjour. Boni. Bien boni. Qui met dans Amazon batela. Tout le monde déjà batu baseki balobi en lelo ya tolingaka toujours ye ndenga lobaka ndenga expliquaka ya bombane ba vérité te mais toza na posa lokwa aweza bébé abotami sika na Mtolo TV. Mtolo TV en tout cas baboni tout batu nyonso to ba fan tout bolinga rimi kovodo na vérité na lobaka bo s'abonner na Mtolo TV. Balobi Mtolo TV ende na makamnango e na ya kolobe belé ezali mais moi tout le bezati bo mona nde misala ko balobi to ba na so ebele mais misala ezati bolobaki ebele mais bon mona ra misala ezo salama bo s'abonner pe na Mtolo TV en tout cas bino bato to bolinga rimi kovodo aboya pe awa ba fana Nushka TV boya awa e o sa bien makasi bino awa ba fana nyonso Nushka TV boya awa batu nyonso balingaka kovodo tala kaka nde bobengaka kovodo baya kaka awa kovodo lelo tozo mingi te po toza na spécial na biso ya lelo ya émission mais tozwaka mokie po tosolola po ekende na biso esalaka wow kovodo abima wapi kovodo auta wapi kovodo lelo abimika pouf mbala moko apesi makambu donc batu tous bamoni ka bazaka jité kovodo abimi pouf te kovodo na banda kala ipa Marie-Hélène Lota na pesi mbote Marie-Hélène moi c'est apôtre Jean-Robert Ngondo abima na banda ipa Marie-Hélène ngati yata na banda kusuti na banda ipa Marie-Hélène baseka tozana ba Igete ba Christian Shoga ba président en tout tozaka benda ebele ipa Marie-Hélène esimbaka te naka kolongwa na vanda nanga na yo ya ipa Élise epa Élise pe simbaka te na vandi nanga lisusu de pasteur patron papa Serge dai ko zonga sa zonga na bantonzi tanga bwaki ngaka na ntonzi ale ntonzi ngona na ta je me suis de bandal na pesi mboti balobi nouveau marié de bandal c'est un kovodo na parce que le journaliste au sala émission il mo sala ba émission là au sala émission na ngamuta liboso na bandana émission za il faut ko Renata il faut ko ndaya il faut ko ndaya wana pena ma privé pena wana ya kati ya rimi kovodo Renata ndaya il faut ko to uta musika il faut que to uta musika pena to nga mona il faut ko kuma nende ko naka kuna zwata ofana na ndaba il faut ko wala pena mona kindiko to boite libota ko swani za ngana ngombe wana pena za ndeko oyo pena ko satiki sora yoki kovodo na pasi sikoyo siko zo mona Renata fois ya wana kaza kina tournage fois 4 et ça là nga bien makasi na passé patron na pesi mbote pour le son na zabu na komisa na émission na lubango
parce que patron tafungwela nga nzela de moi lelo pe naza kovodo nakene bémission na bémission pe simbi tozonika mwa moke na mpo toza na tovandi place ya Marlène wana toyebi ke olobi obima ozalaki pa Marlène obanda kotourne pa Marlène est-ce que na bafilme tomona yo te na bafilme na tourna bon basérie totourne pa Marlène basérie pena tonting pena en fait YouTube pena ezaki non ate ya TV non ya TV na leka ya TV filme ebeta zam so bokosi na film azam wana basérie wana pena lokuta babete les réveils yaki na moto nango basérie wana pena osentir président Caleb ye mo azotunaki te na luki pena baconquérant pena na RTGA bango yeyo natuna na film azam natuna na film na Tibisi ya mboka natuna pose bafilme ebele filme ebele kutu bayebanga ndeke mpona wana mpona filme ya azam parmi baprincipal na ndako na biso nazalaka mwana Masimo mwana en fait tozalaka pena na joueur pena yo bangaki te na epa Marlène basoda bazalaki wana vraiment non epa Marlène ngale na ye basoda bazalaki na mte basoda mosusu ebele bayoya nde na nsima ngai epa Marlène bato biso toyokuta baprince Chabani baélise bamasimo po bajita baye na nsima na nga baronel kutu baye nga na lena na lungwe balianza baye ntango nga na lungwe ozomona basei wana tozalaki na leketu baye kolungwa papi kader ozomona bato ebele baleka wana mais biso tozalaki bato ntango balongwa évangéliste baye biso toye wana na bajoyce tambwe enoke bapepito oyo aza epa bobo manoka pepito omwaki biso nini tobanda mpena nde le réveil soki basengana soki bato toza na bango likolo ezalika Blaise omona frère Blaise na prince osanti batoto ya mwana oyo le reste baye na nsima basengana soki tozali bayendo atanga alinganga makasi nga azaka fa chéri Marlène bon non le problème eza nini le problème eza ke omoni mosala moto na moto ayebi ndenge aosala mosala na ye nakoya na ndako moko boye koza ndako na bino moko babeta bokara moki na ndako mosusu osanti nde baservi yo bazwi siko valeur ya ndako na bino bapesi yango yo na préféré na navana no na ndako wana mais ndako nange eza ndako nanga sikoyo Govodo ntango papa Serge abendaki yo na banjonzingi mpona nini te ovandaki kaka na njonzingi ozosala batéâtre ozotourne ozosala makambo nyonso tu siko ntango babengi yo epa de bandala olobi te esalaka baémission omonaki yango charge te non de bandala abendaki nga te même na chaîne na nga moko abinanga akovodo akozosala mpe bagaga ekotaka boye bana osala émission yo moko eza kwa idée de bandala apesa nga moko moko akovodo yo mosalaka eloko oyo oyo ebele lelo osomuta apesi mayele na banga bona azali na bobangi oyo libutala miso liboso ye mosu de bandali to ofilme yango nga na ifuku ye bakupe sur annonce mpona osala annonce mwana de bandali akati tala demande neza akati kamera akoko bambo kamera oyo enga de bandali so bona tiki na ngai omona bondeli ngai na vandi omona ne bandeli ezaki mwa mali mais sikoyo na maîtrise yango oye pena bodendi bamoto sikoyo Govodo tozaka na yo mpo balobi nanga kari mputu yo moto okundolaka lokela biso Govodo akosola ta mwa mokie sikoyo ntango yo okoti monde ya baémission sikoyo mpo anini ozwaki ka baémission série te baémission normale mais yo ozwi baémission okotisi polémique okotisi kisongisongi okotisi mabe likolo nango bapesi yo bakoma mokala baartiste kote baartiste baza yo ozaokemonda bajournaliste non le problème eza nini ntango nakoti monde ya internet nazali na polémique ya makasi nakota mpe na buzoba ya ebele mais ntango nayosala émission na mimika bongo oyo napesaki liputa natala émission bato bafani tout oyo émission etalama mpe nayo tefungelanga porte Govodo otikalaka po apesi mpe ntango toyosala su base ya grâce tembo en tout cas base su elamusi lisusu yango moi natika so tayeba émission nanga nakasu trop polémique te mpo nayokaka famille libota Belleville patron maman chérie nalingako mingi balobi te wana pena l'histoire aimé Govodo Belleville patron napesi famille libota mbote bo soutenir nga na baconseil en tout cas famille libota boza fin boya pena fin bafamille moko boye osanti ke ntango nakoti na émission nabite natikala boye so otali bien place bacrache ezali bato bazoloba kofinga nazala so wana te mpo nakenda na nga moko boye oyo bafani balingi elinga oyo bafani bakobwakelanga bafleur oyo bafani basepeli nanga nde naza bongo yango natikala nanga bongo yango tikala wana sikoyo toza na sujet moko lelo oyo ezoyinda oyo ezopesa makambo Karine Mokonzi na Grâce ya Tembo te totiaka yango sujet te te ezopesa pasi parce que eza lokola Govodo
nga nazalaki na yo tozosala mosala esika moko nasali mpe makambo na nga nazwi mpe makambo na nga ale sikoyo mobali oyo abali nga yo komobenga ye o ers na nga seke omoni na vie sokosipela lipambola moninga te nzambe ozongisa renete ifoku nzonzi ngam na mema ye ngam na mema renete nzonzi kutu ya se ya bongo naisi mama toke kotourne toke botourne kuna ba ive lobamba bazali na hotel wana fiango ozojue bien azwi mo top vision renate abima liboso na nga nazala na motema mabe te esala nga bien nazali na ye keke soki nete ala obendabendanga bi remiyaka no bato batia remiyaka boye omona osansi ke ngam na ye na ye me ya mpango mais lelo esalaki bien mo renate foko atala bien renate esala aisanga koko esalinga bien lelo tokoma bien motu na mpa na ye osanti ke omoi asepela mpe na libamboli ya remi kovodo asepela eloko na koki koloba grâce tembo na minito aza ata olobela te mpo grâce tembo aza madame kari poto mobali atalaka mobali akolinga 4 personnes aoyebela bino tu oyo mobali akobimisela mbongo alanti alliance seka sepeli na comportement na yo kari na koleka na ye mobali azalaki ya ye eza yango mabe te mobali azalaki ya yo parceke mobali yango azalaki ya yo ti yo oleka na oganga so nini ozwi mpa mobali yango poto oyo oleka oganga mpe teke moninga deya alati alliance amonene na mosapi même teke moninga deja ero yango ozozwa vola kende ovanda na mobali na poto basala foye so mobali oyepa na yo moyepa na oyo obatama mwasi na ndako ayeba te oyaka azoba kovodo na kati oyo tokozonga wana oyebi bien ke tozalaki biso tulisanga na mobali neti yo mobali olingi biso renate omeki esimbi te bazali lisanga te naopesa exemple na sens ka nde oyo olobeli sikoyo ntango oyebi ke ata bazalaki lisanga toyebi ke mobali abimela Karim Putu ayebi eloko te ayebaki te omoni grâce oyo to ezolekana wana eza internet Karim mokonzi abeti eloko na ye tika beta Brael alobi yango carrément Brael alobi yango nono nayeba ye à travers ya mine nanga moko boye tema ebaki kotala nga esengeli tolia na restaurant Brael abombi te bomwaki aa mobali mana mabombi te biso no nayebaki à travers ya mine toki tolia na restaurant eza mabe te oui nasepelaki na ye mais comportement ya motu nakokaki nanga te ntango bango basemaka babolingo grâce tembo ayebaki te so mpe bakutana ya solo grâce tembo ayebaki te non kari na grâce tembo bazalaka bakamaradi te toyeba eloko babebana ya kala bana babebana eyeswa deya so ba 6 ans 5 ans parceke na 5 ans wana na oyeba vie privé no esu te yo mpe oyeba yanga te omona yo so olinga mibali obombaki kaka na kati ya ndako na oyo baye sokongana koyeba ndeni parceke ntango mobali aye mpena boye ayeba na logike abalanga na okoya libala nanga pwani na nsima pourquoi pas na kifiancé ntango deya tobandeki kobisa bafoto olobaki yango te ntango oyo mobali ahonore nga ntinge na olandela oyo te mona logike ya lelo Karim Poto lelo motu nyonso tokoza ndumba koza mobulu mais lepase motu aza na lepase na ye grâce tembo aza na lepase na ye mobali aza na lepase na ye na moment oyo babalani tolobakaki baboti foye na bango asika parce na kati ya foye asika toya na besoin kimia toya na besoin grâce tembo personne mama pasa toya na besoin grâce tembo atia Brael à l'aise otie ya mama pasa totia mama pasa il faut pesa il faut nani okomema moko les ko bana ngo babotama na poto nzambe tembo osala biso mpe mabe tobandeki elengi tomomema mpe bana mais tomoni grâce te bafongoleli mpe baninga na ye mosusu tomoni malika mpe wana le problème eza ke omoni lipamboli malika akifiançai na ye ngai esala mabanda kaka moka kumda aretaki yango abai mabozela nano ya grâce elekana tosala yango po ekeye bien omoi lipamboli so eye eyaka yango lelo nayebisaki oke ngai na renate ntango nzambe apambolaki ye nazalaki motema pio ntango lelo mpe nzambe apamboli ngai renate asepeli babiso nzambe azopambola motu fo tosepela eza lokwa lipamboli ya bakamarade na nga malika kala mingi taobenga mamadamu eza lokwa nzambe ndenge azopambola siko biso bacomédien totala ndenge akoti na ngambo na biso dela mpe kala mingi te bijou la reine kala mingi te aminata son père kala mingi te ozomonaki ezoya so yango wana ntango bafingaki biso tolelaki mpe mingi mai na moma oyo nzambe abi asepelisa biso il faut tosepela mpena sikoyo kovodo oyebi ke ezopesa mpasi onde bokomi kopona bamatanga ya kopona oyebi ke oyo azalaka likolo matanga na ye mpe fo ezala likolo oyo azalaka na se matanga na ye fo ezala na se tokokomprendre te nga na ntangi na nga kombo neti matanga ya papa maswaku tomoni bato te yo wi ya papa maswaku tomoni bato te papa maswaku yo oyaki nazalaki nalalaki mais jour ya matanga ozalaki mpe te te nazalaki te mpo tosola deya na papa nalalaki malili bazalaki te le problème eza sikoyo ke nga naloba yango nakumisaka bacomédien nazalaka na mpona bacomédien mais so bacomédien basali mabe nalekaka mpona balobaki bosali mabe
le problème ezaki bacomédien babokisaka bande evandeli na bandeko ezalaki mpasi oyo totia papa masoko bongo lipekapeka akufela ye tozalaki 4 personnes tozali ya Charlie Videlin Boui mama makambo nani maviokele na ngai osantiki tomonaki basala bato bakufela 2 minutes auto okunda papa lobi 2 minutes akundi papa lobi mais keke bato bazali omona mpo ani tosaka fort ya kolingana na ndenge solo moita nzambe aopambolela biso apamboli biso tolakisa mpe bolingo wana topolaka teke mpo yaza intel mpo yaza intel te maswaka esalaki mpasi natali na même jour mokolonga maswaka en tout cas talinga mpe natunaki mpe na bamikro na nga waka na problème na bato o te kofola nayebi te ngabi po monaki eshokaki esalaki bien mais oui ayaka alatisaka bolingo na ye bolingo tu yango wana bolingo nyonso tu yango wana mais esalango makambo mike bacomédien mosusu bapesa ye bareseau batournage bon tocomprena ye na biso so eyaki na weekend biso enge eza nde mosusu non eza te kaka so toyoki mabe mo boye toye mbamba wana tv nano tv oyo balandaka biso baka na besoin ya conseil ya malamu baka na besoin bamona biso tozoswana te baka na besoin bamona biso makeyele te bazaka na besoin bamona biso ini bolingo soki bolingo wana yango bango esalaka bango eforki yango wana nga bafali biso babenganga kovodor mponika bozalaka koswana ye nyonso tu nyonso tu soki omoni baémission nanga nakoma oluka ta mabe ezali naluka na bomba naluka nde nini ya kosalango po biso mo donc tolekanaka tobimisa secret ya ndako yaka mabe mama biso mo togardaka so namoni mabe mobe nabengi bato te place osalaki mabe boye bango bongisa yango wana. Merci beaucoup boyoki kofodo alobaka kitoko tozwi eta ebele te mpo aokende koprépare biso makusa eza surprise déjeuner ya baartiste lelo bomona nde kofodo adéjeunaka soki aliaka soki amelaka ti soki amelaka jus soki asalaka nini biso toza kuna te towana mposa nde tomona kofodo avakende mosala asalaka nini oyo etiaka ye à l'aise pendant la journée mpo azala kitoko makasi mobali ya mwindu totelemi na kofodo mpo tokende na makusa kofodo liloba suka na babone nyonso ya Mtolo TV Mtolo TV bosabone na Mtolo TV Nushka TV boya na kofodo ekenda pe yango ekoma Nushka TV non Nushka TV te eloko ya liboso ya kala kofodo ezali nango non eyoka na sute vi natikaki bon en fait moto abande kolandela yango esalaki mo amo dépasse le téléphone ebungi eblokaki mo dépasse eblokaki tomegaki tozongisa yango esimba ete nde etikala bongo kaka. Merci beaucoup. Natunika o famille totunaka po soki nga pe ayambi nga kopupola nga kuna pupol te po lelo ezalaki émission te lelo eza nde déjeuner ya baartiste. Merci beaucoup bamemi biso na makusa bakusa ya deja na bango na pati aso bapofela na bie esala na bie oyo eza ngulu fraîche ngulu na nga emei na nyima ngulu taba Mettiamo una congelateur. Mettiamo una nuova olio. Vendo la zei, olio da fuoco. Aïe. Aí ezala bien muscade mpe eyelaka mpenza baotutisa yango boye mpona zei oyo seleri ondebanga tokoyebi seleri
ça va se voilà et la place bango awa o asala yango sous forme de verbe boke ya nzungu na peut-être wa moto makasi te baoki na tia yango mpona ebenda zei ena osanti oleloko nango zei te mwa vapeur wana ezika te lesho eza nango na kosala yango lesho nde na prefere mini oyo mpona nde nalingaki ebelela nde esala nango nga boye aménage yango na domate mosolo natia yango mafuta te ndio mwana makeba mwana bima ndio na boye hapo pale na medina miliki na bebe Merci beaucoup. Ensemble, vous voyez là, c'est kitoko boye. Merci beaucoup à moi moloko. On a été à États-Unis d'Amérique. Ensemble, moi il est ngai ya moyo. Ngai na boye. Kimba. Ngulu na nasi konde ezotoka bongo bipisi yango ezokota ina o kobodo balambelaki bomoi nga monela bando lamu nalingaka nalia boye ava na bima
te bouillon mo be mazo sa eza ya ndenge nini ande na ese mona osa on souffre de quoi liboke ya nzungu l'église na ngai baluka bya ntina kati yo na esi bino boyeba te obebi balambela te nga lamba yango awa o vapeur yango moto esikisaka te osentir bilo nanga mpe ebima normal balogi mpenza bepesanga osentir bino atiaki ezokota yo mo oyoka sola zei te oyoka mpenza sola zei te oyoka mpenza bilo ebela mpenza se kitoko oye mpe eloko bien omona mpenza momu ezokota eza teke oyo makala réchaud ezikisi bango ezali eloko te oyo naosala boye boye nde sikoyo ndimi nabwaka solo na ngai ye nasala solo na ngai ya mibimba aliana mondo okalinga basuwa aliana mondo mazei akoto mondo mona na nasala ngovu ngatineza bezei penza te esi bino ntina na lamba na nzungu oyo ezikisaka mpe eloko te osentiki eloko nezobela pose ezobela pose na nzungu na baoyo yango boye tikango bomona ndenge etoki na libe na tongo pour moi sauce na ngebi na bino moko na ngebi na ezala boye ya pembe solo na nga ezaka mibimba ate epanzani ke na sauce eza na bato mosusu balia yango bate nde na se nyonso couleur nango kovodo omemi biso likolo makasi bato ebele balandaki yo na ebandeli te bamoni kamba moko ebeli kovodo deje na kitoko bon bato balandenga na ebandeli te ntango olamba bamoni nde naosala mélange bepisi na nga soso oyo eza ngulu na nga ngulu na nga eza ya fraîche bato basokola ngulu bakokima ya moto ngasi mpona pasaka na ata ngulu osokolaka ngulu beba makila wana elongwe natie na nzungu nazwi ai na nga nazwi muscade na nga nazwi baseleri bandembi
natokisaka na yango mpo baseri ndenge ekangaka zei so nde ekangaka zei bongo omonaki olielo yango bato mosusu basi bato basala yango te alambi lesi ngulu bongo ngulu yango zei boye po moscade ai po ekota na kati ya mosuni po epesa mosuni nini olioli yango ozoka pena noze te ozoka elengi na mosuni yango natokisaka yango bongo so etoki natiaka mai te kana mai ngulu ebotaka so namoni yango etoki so nakomona te na niveau moko boye nde omoniki nazwi dongodongo nanga natiaka solo na dongodongo natiaka mo mbala moko ezaka nde nini oyo ezaka bouillon nanga ezaka sous forme ya liboki ya nzungu yango bongo nalambela yango awa po ebele balobaka efite ezala mpa loso mpona boye ngaso na préférence kolamba yango awa po awa ezikisaka te awa pene omonaka ye mosuni pene ezobela kitoko oliaba mosuni okata mpe aboye na loboko kwa nini na vapeur na moto nango wana ebelisaka kitoko yango nga na préférence nalamba awa po so balobaki ete resho yango wana eza nango na préférence na kolamba awa po omona mosuni ndenge ebeli omona okata mo mpena boye omona eboye natie mai te mai eboti wana mélange ya basolution nga natie bamélange wana mpe ngulu otaka evimbaka ebamba ebele ese bayebaka cuisinier balonga nde ezaka mwana mobali so bato bayeba tokenda bahotel oyo tokenda ya minene bameni bagrand hotel oyo eza mama na ngana mama moseka victorine na Maman, moi, c'est ta félicitation parce que. Il y a des gens qui sont dans l'amba. Quoi, les gens qui ont mis. Pas ça. Bah, on peut aller à la covo d'or, on a pas ça. Ah bon. Pour lui passer à la ligne, on va TV. Moi, c'est ton mobile. Ok. Il y a Bingara Moussala, il y a la Tavo Vanda, il y a tout ça émission. Il y a l'ingénieur. Mais comment on va, on passe à terre, on passe à ma cassi. Non, il passe au cassi. Si on lui passe, il y a surtout qu'il n'est pas là. Et là, on a la play. Hier, sur le caractère, il y a une personne qui s'est invitée dans les carrières. Bien sûr. Ah, il y a moi. Oui. Oh, parce que moi, je préfère. Ma kemba na na otokisa mo. Quand on est dans otokisa ma kemba na ngai, na otokisa na moi mai mukie. Va faire ma moi na pa kemba na otokisa na. En fait, nous on a la baloli na nzungu na bakul. Otokisi. On la ba poso na kemba. Tena longa la poso tena otokisa mo ka bongo. Na moi mai na moi mukie. Comment on a école? Na mungala. Oza mungala bangala ba ba lokele ba denga za mbuza. Oza mbuza. Ah, ndoko. Na kanda kuna boso pe boina liongo na malemba. Ah bon? Na pipia na malemba na. On me mabiso wapi? On me biso likolo lelo eh. Si bon na préfère abo ko ba biso ben ça mon temps moi déjeuner na ye. Là ce qu'on a ça mon debeli boina lié. Na bibi na ngai. Na ça na congélateur. Na mutule na yaka apetsa ole za raté na za ka miliki. Ebele na sali mélange na meli na. Ah, yo, kazi. Couleur d'origine. Et ma couleur, au moins, sauce dans les caméramans, tout ça. Yo, ça vit sur une manche à total, la maison belle. Mais tout le monde doit avoir ça. Pour vous, donc, il y a un lobby, non, en tout cas. Wow. Moi, sauce dans les sauce dans la lopena. Na finira pe pipi te poza ba tout super valia pipi. Alamba pe bon so ko yamba pe mpaya ye pe boye. En tout cas, merci beaucoup. Vous voyez que on a dit sauce na ebisi bino. Wow. Sauce blanche mais même si alamba comme comme mafuta rouge mais on met biso ndenge musu. Ngulu déjà moi parti ngulu. Mafuta déjà. Ngulu ebota bien mafuta. Ya moi na tomate te. Pour tomate comme ça moi soupe rouge. Rouge c'est ça. Là ce qu'on a on peut na boyer soupe na bien na besoin de pembe na makemba ozomona ke yango wana. Maman Mimi Gérard kovodo yeyo tala ndenga déjeuner ka bato balobaka kovodo a vivre la vie à basi déjeuner ya boye na tongo na ba 10 heures. Moi mobala nga telema kende boulot na yake crop na etandenga déjeuner. Tambola nzoto pasa lobi fali ya boepo. Azala à l'aise, azala courage, on va inviter, bah ça va kintuka na masele. C'est ça. Comment on a un kilo. Quand on fait ce mélange à ma kiemba na mai, et ça m'a déjà plein. Il y a un balai na yaka, il y a un bilaka mili kinala. On a bien déjà ma classe. Comment les biso il faut faire la mie, pour ba mi pe pour tambola na ngo. Auto tambola. Il y a un balai de soya.
faut ça effort ya koyaka kobima ezalaka très important pour moi. Merci beaucoup bao nyonso bazolandela biso na Mtolo TV bomoni kovodo yeyo Karim Putu asalaka makambo ya bien mwasa mokuse na makambo milai awa nde tovandi awa la elobi ata Michel Bowe la tovandi la epa ya kovodo tozo déjeuner na artiste na star déjeuner ya bastar bomoi bastar nde badéjeunaka à suivre quoi. Les abonnés ont mixé ce Putu, Musuni Moko. Putu wana kantini olio otonda lelo ouais. Omoyi dongo na ngai kandi na isa bibino na linga kandi dongo ezala. Comment est-ce qu'on les a? Déjà, moi, sous le côté, mais bon, on a juste qu'on maille mon pied. Moi, il m'a dit que ma kemba, ma misusu, tout le cas, tout. Moi, il est la kati. On a dit que il est en amour rapide. Par rapport à un maquin de amis, on a dit que moi, ma imam, on a fini qui, quand on a mon imam, on a encore on a fait un rôle. Au moins, les petits boys, la personne a encore 10 minutes à Pamba. 10 minutes à Pamba, au moins on est au fond là. Au moins on est maquin, on a échangé là. Kovodo, olambela biso neti na poto, oni osa biso ni kovodo. Tolamba mpona poto te, le problème eza nini? Réchaud yango ezali nango. Réchaud ezali bapondu, bando ebele. Parce qu'on a so osala bouillon oyo. Na nga osala awa. Ebike na poto bolobaki te, ntungu ezalaka mpona loso, oui ezalaka mpona loso. Parce que eloko tuna meka po lambela yango namona mungulu na ngai bima kitoko ebela pena na kati yona kofe olamba yango awa makimba na somoni na tie boye nde na pesi bino 10 minutes kaka bomona ndenge échanger couleur osentir ke natia mai moke na vapeur wana ozomona ke elembisa makimba na nga yango mwene lambaka biloko na nga na baloli na nzungu na baloli awa sikoyo na ye boye na otokisa makimba na nga so nde ebela wana komsenge dans 10 minutes bomona ndenge elobima bino makambo nyonso mpo oza kovoda non mpona kovoda te omoni lelo bato bamonaka biso tolobaka mingi oyebi na baémission tolobaka soki olia bien te oloba bien te sotango na olia bien sotango na mpe na oloba nalobaka mpe bien lelo mpo bato yango bafani balinganga lelo mpo bafani basepela na nga po baotala mosala ya kovo eza bien une fois na bandaki kosala badirect nanga omona naza na bamama na mona bakotana kombo te balingana mpona bango tona kovoda ozwa mbona somba miliki boye ndenge ozoloba bongo mela boye osantike batapote bayebaka te oloba mingi mais il faut so olia bien te yango mona bato bamelaka basigarete bien nanga soki namelaka cigarette te namelaka shisha te namelaka whisky te namelaka biere te lango na ngai ya koka ya pamba ya kokaka ya pamba nayebi pe te yayebi te yango omoni ke nalambi boye so nde eza boye 10 minutes nanga omoi nde na ofungola yango nde toke na table omoi nde naliaka na piti merci beaucoup na mwa mulopo balobi mwa mulopo balobi so moi kovodo alati kitoko boye Sylvain Tapoto pena ya États-Unis d'Amérique mwa mulopo pena ye abi kovodo natalaka baémission kuna mekado nanga yango oyo ozomona bato bazosoutenir biso lokola bakele mosengo papa social na États-Unis nde basutanaka lokola bamani mambo balobi pesa makambo ozwa makambo osanti ke kovodo aho nazala bien na bato yo omona kovodo avivra ye mosengo botaki tosangola na ya tingaka mimelani biso tawaki namoni lowe na sombi omona teke eloko na sombo na mbonga kele mosengo souvenir ya mwana ezalaka bamaradon na mise aso omoni kovodo ndako kitoko evandi maradon na mise merci beaucoup oloba mingi mais makambo nyonso namoni yango kitoko
opesi na minute naolala na ndako naobeta miziki ngasi ya Maradona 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 wana eza sponsor na ngai partenaire numéro 1 Maradona Miss Motema na Nusha Miss en tout cas couple moko evanda bapesana na baconcert bien ndeko mosusu navandi kutaka nakotombokela kapi Maradona na radio te nayoka miziki tatatinga yo twana te fa munene bongo ngai se te miziki na ngai lala na banzembo ya Nzambe Christian da témoin papa na ndi toza bisanza mbima mama ndi toza bisanza mbima watu te nakosa bino te ebele balobakakisi dernièrement telefone nange etikali nangi naloba boye bato bolandaka biso bolanda biso so conseil eza kopesa na biso mais mutu oyo asalaki art wana lobi na ozwa mpe nimero na ye meme na baémission nanga na ntandango jamai kotindelanga foto ya cercle jamai kotindelanga foto ya babebe na kati atokanga kokoka na longolaki yango mais na longolaki yango nasalelaki voice na esi papa ngai aza na baniveau oyo te naza na baniveau te nimero neti soki eza pa na nga naza na nimero ne na gardaki mais nde namonaki boye elekelenge na efasaki yango moko mais papa boluka bato botindana na babiloko wana nga te nga asala mosala nanga na kisi te nayebi kisi te nayebi kisi te boprie eza te kaka efuna kende église te ntango na molamukaka na ntongo na bino babolongo nanga na biso nzambe journée nanga mosala nanga ainsi bino boyebi te mpo kovoda bakoma boye boyebi te bapriere ndenge nga nasala bino bomonaka boyebi te pena kovoda kisi te ka kisi te oyo te topesi o 5 ans na 5 ans te na 5 ans na bino bopesaka 5 ans nzambe baomatisaka niveau bomona papa luka bato oyo otindaka luka bato oyo otantaka mpo bakota na ge na yo nga ge na yo mpena en tout cas désolé na vie na nga na libota na nga baboti biso 9 personnes merci beaucoup na mama na nga wanza na vie po papa na nga kufa na ye deja mais na 9 personnes na toza biso to na vie mais nayoka motu moko asimba kisi nayoka te papa bosala baje na bato bosala na bango baje wana nga mpenda te nasila ngai ebela oyoki deja bosala baje na bino na bato mosusu okovodo aza na etoile omoni ekuna na bandako na bino te etoile na ye ya kobotama aza na ye maboko polele mwana mongala bana bangala bazalaka miso ga lokwa karine putu mpe miso ga ya kobotama eza te kotindelaki bavideo na yo kisi yo mbongo te boni boyeko bwa bandoki pardon temba na ngai ye omoni bino monene ezotoka omoni bino monene esali bino temba na ngai ezobela kitoko temba na ngai mpena boye sikoyo esaka natiaka mo mbeli mpo natala ndenge mbeli etambola na baloli yango mpo esali bino esaka 10 minutes nde na baloli boye 5 minutes etikali 5 minutes mpona kita makemba na ngai ebela kitoko makasi moni mpona tiango etoka ya suka omona na obwaka mai wana kande na ese bino yango omwende epasuki omwende epasuki mpona asala na nini kati nauti obwaka mai nanga momoni nde nauti obwaka mai nanga momoni makemba na ngai na longola yango na poso boye te mpe olongola yango poso moto esilaka bongo yango ile na okisa biloko na sali na jusqu'o makemba nanga makemba nanga elembi deja nde elembi boye naotonde ndenge na omema ombala moko na table na ngai ekana ngo ebetango sikoyo tomonani sikoyo likolo ya table tomona nde tokolia merci beaucoup bozalaki elongo na biso bande bandeli lelo sikoyo tokomi na suka kovodor alambeli bino kitoko ye moko aservi nga parce que eza déjeuner na ye nga nayaki kosala kaka interview folia pene elenge nayebi si yo déjeuner ya kitoko makasi esali bien makasi olambi lokola nayebi te na ede yo papa mpo ozoki mpe mosala tuna tikela yo te nakobanga na yo te mosala mwende toza boye balobi fo toliaka kitoko kolia mpo ntango ozosala mpe mosala makasi ozomona ke kolia
poso balinga kolia mingi tolia te mais babi moma oyo ezali so emonani babia moi makemba na ngambo moi nde naisa bino nalongola awa na table moi nde nalongoli osati kotina moto aolia na moto nango mpena mbala moko yo moko mwinga nde naosika so nalongolaki yango so nalongolaki yango bon appétit tika nano mai olia nano merci lelo naza na table na confort sambe na ngai babi foto oliaka babi baliaka kaka bomweka bino moko nameka nano meka loboko ya kofoto loboko alobai mpe mingi me te nalambaka mpena nde bien totala nano na monoko nga mpena nalambaka bien nalambaka mpena kitoko wa nga mpena nalambaka bien mofinuku eza mpena finika yango oyo papa espèce ezalaki te ofinika te awa finiki wana Bon appétit. merci beaucoup olia na appétit peti makasi keba maiso kosa lelo mosala eza tokozonga na o mpe Christian soki biso bafoto te Christian yo bongo bazwaka ya foto pose komoni boye oyeke esengi mbeli te beke na kati okamba moko esenga mbeli te po nde nalamba na nzungu wana elembisaka elembisaka mpena osantike moto alie bien omona opete ya fresh ya papa bocomprendre nazwi etan aokende mosala me oke mosala te lelo toza na lelo okende lobi anniversaire yango ebele lekechu anniversaire ronel kosi mama nicole ebakata nzambe en tout cas babon anniversaire na bino nzambe akomisi bino en tout cas fo tosepelaka po ebele mobotama na bango baza kokufa me nzambe apesi yo makasi wana en tout cas nzambe abatela bino lisusu bomona lisusu 2022 bomona lisusu ba 2000 oki biloko ku yokoloba te bato beye basala baje na olamba bo dimanche mona oya tosaka boye po plan répété mpe ezalaka nango mpe dimanche temai na semaine dimanche tolinga keke mwa nzela mai jour ozaka libre okei wana no bagrâce tembo madame asolo ebaka bomo mpona grâce tembo odela effort omoni tozaka boye ya na bacamarade mosusu ayi kopesa moninga conseil toka grâce tembo atuka tema bata brayal grâce mbote bon yaloba mingi eza te émission na biso bolandaka bande baneti na suka toza na table tozolia tolie kitoko makasi ntango bato baliaka balobaka te soki kolo amonani te tokomona na mokolo mosusu mais soki kolo amonani naokendanga epa nkolo naozala esu te bai ken mosengo papa social eloma mercedes marado na misi motema na nusa misi en tout cas ntango alobaka marado na misi omoni ntango akumisaka bato na nga papa zwa mpena boye kandi oza bobalola siko bato baosala mosala oyo telema na yo esali oyo toza cameraman eza mosala na yo ozobanga oza na biso mpo ozolia te mpona pimelo biaolio aye retard yango na bisi moya lia eza te aye retard bamoi babafle wana nasepelaka na marado na misi motema na nusha misi en tout cas ntanga na biso eke naza na besoin noka musike ya nzambe abimisi mpena $250 bisomba nde bomoni yango wana eza wana tovodor azaka bien na bato yango omoni toza boye oyo so omoni kuna baverité moto asalaka mosala ye yo christian tembaka ye retard akolia te mpe azozonga ndako me na ndenge ya mabe te na ndenge ya respect ya mosala mpo na ndenge ya respect aza déjà responsable il faut na respectaka ye po aza na mwasi deya na bana omona moko na états-unis moko na kinshasa ozomona oyo soki eza mosala ye ayebi bien na cope pena na tuka tosobanaka mais soki eza na ndenge apoye ye biso na kosa erreur akesali biso na erreur wana mpo toyebani yango wana na vi tozalaka nde bongo yango wana bosabone na M Tolo TV en tout cas ta makambo ya kitoko
Ah, nayebi bomoni ya sebe bele boyebi ke Rémi a déjà na rabo nayebi sûr. nako déjà na za fala lia kitoko bomoni bino moko Kitoko makasi na M Tolo TV. TV Bao nyonso balingaka Kovodor, hein. Papa Pierrot Malanda mokonzi ya baterroriste yeyo loba oh Kovodor azaka mayela loba kitoko yeyo s'abonner na M Tolo TV. Mama Mimi Gerardo naza posa émission lelo Kovodor aleka yeyo aleki. Merci beaucoup, hein. Yoloba mingi zate soto lobi mingi esa kaka mabe lobo bomonaka musala ndenge moni bilo ndenge bandaki nana ekomi na point nango bye bye bye